Ya on a sengi bino bakonzi, papa Fati, maman Denise, maman Olive, en tout cas bosunga ngai, bosunga mwana o azape mwana bino lokola bano ya bino bosoboka na bandako. Bosunga vraiment ngala mone sika suna ko kimate. Na yika ka pa na bino bosunga ngai o mone mtemeke si ke toucher ye pona mwana oyo en tout cas bosunga ngai na sengi lisungi pona bino maman Denise. Papa Fati, maman Olive, ate ba député muso ba kota na ona yiba kombote bosunga ngai vraiment na moso esika na kokima te na suki na komi kola ko même na église on dirait fazer moko boli kola mwana oyo bosunga ngai vraiment malade on a mona on kana ba TV na batu mususu eko komela biso na za kutuza ba pauvre doza ko na mbongo kutute ko sunga malade oyo. Donc to suki comme kola na banzala likola mwana oyo en tout cas bosunga biso papa bosunga penza na sengi sungi na bino pena bosunga ata ba pays en tout cas bosunga mwana oyo to mekaki na campus to kei to teki donc vraiment to suki. C'est pour cela to mekaki ko lancer memo boyawa to zomonda na ndenge to sengi lisungi même na yo moko président Fati même maman Olive to sengi ndenge bosunga maman Denise olimbisana no maman Denise vraiment en tout cas na leli makasi concernant pona mwana souffrance eleki makasi to za suna makokite yango to sengi lisungi boko kwa kosunga biso po mwana kimia yezala na kati ya ndako. Parce que mbongo eza sous-te na ba paramètres to meki to suki biloko na ndako nyonso esili na koteka. Alors to monike to leki na tando yo pourvu que à partir de tando ne to kokozwa solution. Na bino ba konzi na yo président Fati, maman Denise, maman Olive to sengi lisungi na bino soki bokoki ko sunga biso pour na promettre za nango a. Donc $2500 oyo bango basenga ki nanu. Alors dans $2500 on ezala kité et sur place to mekaki kozana mbongo donc rendement moko kaka ezo coûter dans des 100 et quelques mille donc ngai na bana ko bema me na ko pesa maman nde muta bana ozana mwana ye akoki ko yebisa bino ba monta parce que nga na bana kene musala nazo zonga donc c'est ça. YouTube Metro Makengo télévision na Suisse ozorudu kwankunga mimbodi ima théâtre mwana mambodi landa YouTube télévision Salon Flori mama moyimwene mamwene kuna yuyufuna Roger mwana mama bala maganda boyigoyina ungeriki maganda boyigoyina yafisa lengi feroze yagine feroze makangwe Metro Makengwe Chadombala. Très chers internautes, partout vous nous suivez dans le monde entier, merci. Nandeng vous allez toujours continuer à renouveler confiance, stabilité, fidélité la venue dans la chaîne parce que toujours pour nous repérer news toujours à jour. Alors aujourd'hui Christian Vangou et spécialement tout ça descente na commune à Kitambo précisément na avenue commune à Selembao précisément na avenue Kimpese numéro 113. Nde toye kokutana wapi na moi na biso vraiment azali na posa ya lisungi ya bandeko nyonso botala biso na émission en tout cas bandeko nyonso muteme robetsama bo hésiter te bo sunga moi na biso. Alors sans plus tarder déjà na osenga na Rati les caméramans wa filmer bongo dessin mais à Kiroku. Alors ça biso déjà na plan ensemble boyeba bomona
moi na vraiment azo souffrir wazali na besoin ya lisungi toza bongo awa na papa na ye to so na papa na ye ainsi que to so rapé na maman na ye déjà na pesa papa mbote bonjour. Bonjour papa. Papa kombo nani? Kombo nanga Mundele Nestor. Papa Mundele Nestor, pour ceux qui appellent en tout cas, les gens qui ont passé caméra la mission à la commune à Selemba ou à venir Kimpese, numéro 113, donc toi qui par rapport à Kaya moi en abisso au Bandeko Baumona, et ça non Bandeko Bautal la bisso partout dans le monde entier parce que bisso to sungi bino kara na caméra, mais maram oh bino moroloba, yangonde et aussi la qui bat Bautal la bisso ba yoka pour ça na bino pour ba peut intervenir na likambo au Bozali aux ali au sala bino passi. En tout cas, merci beaucoup tout d'abord. Je remercie Nzambe, na sensé que tout d'abord nous sommes tous à mettre à circonstance et puis il y a un peu moto asungi pour les lots tout le monde a même na bilili pour la citation ya mwana. Mwana citation et bandi comme moi mikolo parce que mbongo ezate to meka ki na campus to kei to teki donc vraiment to suki. C'est pour cela que meka qui a lancé Memo Boyawa, tout le monde a dit que Lisungi, même na yomoko président Fati, même maman Olive, to sengi ndengi bosuma. Maman Denise Olimbisana, maman Denise vraiment en tout cas na leli makasi concernant pour na mwana souffrance leki makasi, to ça sur na makokite. Yango to sengi Lisungi, boko kwa kosunga biso pour mwana kimia yezala na kati ya ndako. Parce que mbongo eza sous-te na ba paramètres to meki to suki biloko na ndako nyonso esili na koteka. Alors to monike to leki na tando yo pourvu que à partir de tando ne to kokozwa solution. Na bino ba konzi na yo président Fati, maman Denise, maman Olive to sengi lisungi na bino soki bokoki ko sunga biso pour na promettre za nango a. Alors papa, bandeko la biso mais quand on relater biso un peu banda qui quand pe eza ne ba ndabo tambola na hôpital c'est noni eza infection soit eza kyste mais quand on limbola biso na momuke. Bon, to kende ki na tout d'abord to bandika na campus. Wana moanini. Le mois na mois 4 mois. 4 mois. Na 4 mois to kende ki campus. Tant que campus to zala ki internet kuna. OK. To bane ko pesa mbongo bano pesa biso ba produit moko ba produit wana nde eye ko dîner lokola mbongo esilaki alors to keneki susu na ndako to teki biloko na ndako to zongi susu to zo pesa mbongo ezate alors à partir wana ne ba bimisa ki biso OK parce que mbongo na campus ba bimisi bino na campus parce que mbongo ezate to yaki na ndako ndenge bozo mona to vandi to zo mona solution ezate alors to mekaki ko zwa ba message ba to titoke pa ba Molière solution ezate ti lelo boyawa ba journaliste ba yena ndako tant ba yena ndako ndenge tozo loba awa citation tozo nango awa citation vraiment ya passe mbongo eza vraiment te place to ko zula mbongo ko sunga mwana na maladie oyo ezate ya to sengi lisungi na bakonzi o ba salisaka bako ko salisa biso. Alors papa depuis bokenda na hôpital ya campus tant bozongi est-ce bokenda est-ce que hôpital to depuis bozonga ndako tile lo boza na possibilité te to quelle son hôpital possibilité zate ya okende sur na campus les places ya like to mona ka moi mien tam susu me campus bon to mega ko kene partout dans l'église mais to moni solution ndenge zo yabo. Est-ce que bandeko ta biso ba oui ba na ba hôpital de botambola ki na campus wana monta mbongo o ba senga ki bino ezalaki après ba combien o sala ki bolemba na dans des 2000 donc 2500 dollars oyo bango ba senga ki nanu. Alors dans ba 2500 dollars on ezalaki te et sur place to mekaki kozana mbongo donc rendement moko kaka ezo coûter dans des 100 et quelques mille 100 et quelques mille 100 et quelques mille donc ngai na bana ko bema me na ko pesa maman nde muta bana ozana mwana ye akoki ko yebisa bino ba monta parce que nga na bana kene musala nazo zonga donc c'est ça maman zali to zape maman po maman pe a pesa li banae alors message ni o ko za nango siko na batinyo so ba otala biso na kati ya etando na biso message na ngai na pesi na etando oyo na sengi na batu na bakonzi bao bazana ba moyen oyo bayali ke bakoki kosunga biso na temps oyo tozana passe pona mwana parce que biso to meki to kokite mais to sengi na bakonzi oyo bazana ba moyen
nde bakoko sunga biso po vraiment mwana azala na kimia. Oui, c'est ça. Mwana kombo nani? Kombo na ye Dinganga. Dinganga za osa na ba chinya peu près. Azana donc 6 ans na ndambo. À 6 ans, Nandambo. Alors, papa, comme ça, vous passez numéro de téléphone pour na bandiko nyonso ba ko betsa malibaku pour na ko lukandeni ya kosunga bino ba ko contacter bino numéro nini. Bon, pour na ko contacter adresse ne yango na pesi Kimpese 113 combine à Bumbu. Combine à Bumbu 113. Non, parce que pas de détails. Ce qui m'intéresse, transport c'est le mbao. À Kiti wapi? Donc mutusoka Kiti tout d'abord, à Kiti a na station ya Selembao. La station c'est je crois bien eza 100 mètres pour comme on avenue place Bistozali, na avenue Kimpese numéro 113. À part de cela, numéro de téléphone est allé 089. Il faut plus 243 pour voir partout. Ah, c'est ça, plus 243 089 20 83 883. Donc plus 243 89 20. Continue. 20 83 20 83 883. 883. Donc bande de boîte la biso pour na kosu. Bon, je m'excuse mon frère. Tant mususu e pas nanga eko kangama parce qu'il faut des téléphones na maman ezali 0. Ya maman ya mo pesa mon temps la paix naye. Donc j'allais dire que no bande de nyonso boîte la biso ba message nyonso ya mboka. Tout le monde a appelé mon bokenda ba concert ya ba artiste na biso tel que ba Ranson ba concert ya ba Héritier Watanabe ya ba Jibin Piana tout le monde a de bokenda ba mbongo ba 1000 € ba 2000 ba 3000 en tout cas pour na kosunga pe via mwana oyo azali pe congolais lokola biso lobby à venir à mwana oyo to yibite pe ko sunga pe mboka na biso en tout cas ça la bien na ya Willy Musheni so ta la biso vraiment bato ko sunga yango code mboka code mondial to senga pe na Héritier Watanabe boss life moto na tembe na bikoza artiste musicien oyo to mona osunga pe baninga no ba artiste musicien mwana oyo azali mwana nangai azali mwana ya papa azali mwana ya Dekusta azali mwana ya papa Metro Makengo patron na biso ya chaîne na biso na bikoza papa ozala mutema malamu papa Simon Kabaka depuis na Suisse na mama Christelle Mbumba Makengo mutema ya papa na biso boss na biso papa Simon Kabaka Makengo mwana oyo bazali na besoin ya à peu près $2500 eza minimum. Donc on les a juste un bon bassin bon il peut na mbongo o à part ko futa $2500 pour na besoin eza na ba mbongo muso bassin pe pour na ba kisi eza na mbongo muso o senga pour na futa partie pour mwana abima ndenge hôpital ya on to senga bandeko ba otala biso même $2500 ou même $5000 basolo bana pour bassoin au petam so bandeko muso ko betsa mapeli ba ko beke non mwana oyo abima banda ya mboka po akende ko so bassoin na ye pour na moni biso pe na mboka na petam so ba traitement ezala MP moi genre so bosongi mwana oyo vraiment e osala malamu. Alors bandeko wota la biso o amoni kaza na moi $50 o amoni kaza na $30 o amoni kaza na $100 o amoni kaza na 200 o amoni kaza na 500 o amoni kaza na misolo nyonso o balobi 2500 wana akoki kotinda à travers ba numéro au papa pesi to pesa pe numéro maman pour to s'appelle maman mwana yemoko soko bengi bandeko soko za o mukie pour lobi brique moko etonga kandako ndako etonga marate bozika ba brique nyonso belé ko tshano mo mto na brique ne moko e kotonga ndako donc muto a bet 5000 baku o moniki esali passe pour na osunga mwana oyo e ko pe ko komela mwana na yo parce que na mokili biso so raso parfait oyo komela biso eza nzambeli mta permettra e koma bongo. Alors mwana oyo aza mwana ya koboka te parce que so la ki même mwana ngai Christian ba na lobela bino na ngana boka ete na ngana za la passe on est tant que parent. Alors bande ko botala biso ba mama oboka obo na bo magasin pendant 9 mois bozo mwana oyo kwa mwana bino bosala ko komela pe ba na bino. En tout cas, so za na moi $20 na yo za na moi $30 na yo za pe na moi 100 na yo za pe na moi $1000 na yo ba numéro zali wana bo contacter numéro papa to repose s'appelle numéro ya mama pour na ko ba ndenya osunga bon ba to ba mon ba pe sur place. Donc papa lobi baza na commune ya Bumbu. Donc biso ko to ya to koma ki na bandal na Kimbondo wana à partir Kimbondo to jui bis ya Selembao tokiti na onza Selembao na station eza deux stations station wa liboso to station o suka wana o za bleu o za Kobile station Kobile à partir de station Kobile wana
Bon, Matika, après, c'est à 24, on a tout droit. Pourquoi il y a 100 mètres? Pardon? Pourquoi Banana anti à cause de la 100 mètres? Après, 4e avenue, hein. Quand on a France à 24, on est 4e avenue. Avenue Kimpese, numéro 113. Nangambouya, c'est le Maouté, mais Nangambouya, Bumbu, c'est beaucoup, dans la famille. Alors, merci beaucoup, papa. Déjà, tu as un peu maman, Ayapé. Maouya, on peut déjà boire, on peut le caboya. Comme ça, on peut savoir des détails et belé pour battre la biso. Donc, même Zambela Likolo, qui est beaucoup de Likolo, les Arapons là-bas, donc moi, je suis innocent, je suis soumouté, je suis ma bête, mais je souffre vraiment, et ça n'a pas si mingi. Alors, maman, bonjour. Est-ce que tu peux me bébé Arolela? Arolela? Bah, bon, si on a un bébé, pose en attend. Et maman, on ma bébé na biso fait, on me maille. Maman bébé na biso. Alors maman mbote. Mbote papa. Comment on a ni maman? Lomo makasi ya? Comment on a maman Rodar. Maman Rodar. Maman Rodar, yom to boti bébé na biso comment on a? Ngai comme ne Nathan. Bébé Nathan, yom to boti bébé Nathan ça âge ni. Ana 6 ans ndam. Ana 6 ans ndam. Est-ce que bébé Nathan déjà bandi ko tanga classe? Nakutanga ezate pona ka oyo. Ngakota neo mesko ka o makota ezate. Ka o mpa kota na ngoka première mbala moko ya. Mais ka oyo, est-ce que vous expliquer biso bandaki no ndeni maladie yo? Maladie bandaki Maman bon ça fait un micro na yo. Boye, sinon simba. OK. Asma boye. Et bandaki maya misu. Biso kasikala sima da misu. Comment ça kiss na misu mais zo simba kaka te. Allez, tant que bani misu allez bandi sko minu passe. Moi sentir minu passe. Na po simango bisi musuna kata minu. Musimo comme nene boti kata minu. Allez, bani ko vimisa libunzi. So osko nini oyo. Bato bisi ke carré dentaire. De qui na peut-être connaître que tous alaka ba pesi ba kisa ya minu. Ezo simba kate. Ba dispensaire kaka. Ezo simba te. Après aller. Parce que t'es beau ni libuni ya moi bani ko vimba. Te mezo vimba. Allez, après qu'on s'aime ma clé na zolo. C'est ma clé na zolo. Qu'il a donc ils ont kama kututé. Papa bete, ngala monika o eza ya bisote awa. Faut makaka kishasa yo mama, so kansela, le ka gan fraza kuna kishasa bokitaka kuna kishasa comme ça bokeka hôpital kuna tant soit koyiba soki to sala ndeni. Pardon. Quand bandaki bozaki na province? Là-bas Congo. Na Sonabata. Na Sonabata. Sur le qui lui là. Le qui lui la pour Sonabata. Na kiti Kishasa, qui Kishasa le peuple qui va dispensaire, il papa coûte naie. Ba bendo pese ba traitement. Pas coûte n'habiter, faut na benga docteur wa ya kapa nanga ya tela soki ka okani o madini oza mwana. Après bengi pe docteur na pe aye. Atali peut-être habiter nous avons aussi que ça cancer. C'est que ça cancer ba peut-être faut comme antibiotique, peut-être na antibiotique. Bani cause antibiotique na hôpital kuna ya papa coûte na ye. Allez. Kaka bongo mais changement ça kaka te. Zomo ka mwana il tama zo vimba kaka makasi. Plutôt ça ndengini ba tu tempo kene ba église. Kaka awa kaka demi. Et bandé na février février. Bandé kene église changement ça kaka te. Zo vimba kaka ti e ko bimisa lisu nyonso libanda ya mwana. Lisu nyonso bimi. Devant Dakar bon ba tite pour to kene kaka na ba putain mususu kaka la c'est dans la église pour to na église na côté pompage na za kuna église côté pompage kuna ba bitin to kene ba ma sœur ba tubi tonga na kata mbuma wana ba moni ba pité ba kila pété le côté abi oza kana bisote to kesno putain mususu kana ipeni ba bi kana bisoka kaka te fo kene kaka campus ti to yaki na église kuna ba ndeko ba bitin fo les sounis kaka ba sœur église pour kota campus ti na kubizela kuzanzela ba kotinga i campus na mwana na 4e mois to koti campus na mwana koti campus na mwana ba pesi pe mwana traitement ba liso mwana pe koti dimne pe minute dimne pe nani bumala ofime dimne muke na kisi ya zwaki kuna mais seconde ba traitement ba ngonde cher. Kis wana kaka $50 oke kisa mwana nini mwana $50 ti to sali bongo ba yoko senga pe na mbongo ya nini kuna hôpital 2 millions combien ba senga ki poto bima
babi kuna bango kuna batraitement bazwaka esilaka kuna te foto zonga ndako foto yaka tokendaka rendez-vous 2 millions après na dollar ekozala yebi te 1000 et quelques dollars ti toyaki zoka nzela tobimaki toye na ndako toye na ndako fona zonga sur rendez-vous kuna esengi fona mema $50 nazwi bapesi nga mpe $50 nake nakazongi campus na rendez-vous atiaki mpo na mwana bapesi kisi balobi fo nazonga kaka le même mois oyo nakendeki liboso rendez-vous na campus babiso nazonga so kaka na mwana mpe susu kaka deuxième rendez-vous ndenge epesi on dirait 200 000 na yesu na ndako baluki susu bundibundi kaka tozongi susu kaka na mwa moko tozongi su campus susu azwi kisi edimine moke donc soki azwi kisi wana edimine soki kisi kaka nzito esili ezongi lisusu sikofa tozonga susu pour la 3e fois susu rendez-vous mbongo en tout cas ezalaki su te makoko esilaki biso donc tosuki tomonisi leloko tokosala te yo tomoni mwana mama avandaka na ndako mpo makoko esili toteki biloko nyonso toteki ata bandeko mosusu bazotanga ku te mpona ndeko na bango azobela bana batanga eza te souffrance yango nasengi bino bakonzi papa Fati mama Denise mama Olive en tout cas bosunga ngai bosunga mwana oyo aza mpe mwana bino lokola bano ya bino bozoboka na bandako bosunga vraiment ngai namoni esika suna kokima te nayi kaka epa na bino bosunga ngai oyo moni motema eketouche ye mpo na mwana oyo en tout cas bosunga ngai nasengi lisungi mpo na bino mama Denise papa Fati mama Olive ata badepute mosusu oyo ata oyo nayebi bakombo te bosunga ngai vraiment na moi so esika na kokima te na suki nakomi kolala kundi meme na baeglise on dirait faser moko boli kola mwana oyo bosunga ngai vraiment. Est-ce que maman vous avez un numéro de téléphone? Numéro de téléphone ezali maman kutu ndazala ngo mta opesa ça peut être des numéros 0900 09 donc plus 243 plus 243 15 37 00 donc vous stoppez ce numéro papa parce que vous avez le numéro il y a maman donc plus 243 900 et puis 153 700 mais si lui est-ce que c'est coquille ok d'accord merci maman c'est que le pena pour la bande de cobalos watalo batu pe bazana mitema ya kosunga pena est-ce que kaya mwana oyo esinga ko banda mboka ko fa ata ape beaucoup la solution est-ce que ndebo monde ndeba ese monde plutôt lisu so ba salisi lisu ko bonga to et baby déjà et c'est beba c'est beba oh c'est vraiment regrettable ouais lokolo basunini na bandeko musu pe openda bazana na sepe bandeko so azape baza mtema mawa baza makoki basunga mwana oyo tuka bosunga vraiment boyoka mawa vraiment bosunga bofungola maboko penza okanga maboko te bofungola penza mitema bosunga mwana oyo donc eza passe penza passe malade on a mona on kana ba TV na batu mususu eko komela biso naza kutuza kutuna ba pauvre doza kuna mbongo kutute otokosunga malade oyo donc to suki comme kola na banzala likola mwana oyo en tout cas bosunga biso papa bosunga penza na sengi sungi na bino pena bosunga ata ba pays en tout cas bosunga mwana oyo donc to équipe babiki bosozonga déjà Congo central fana zonga Congo central na mwana so once ko batu balunga basunga bino so benga na ba numéro yo ba numéro bakozwa to ya ça parce que maman Koutou azali madresse to pesi donc so ba contribuer ba bengi bino boya pour na boye bandenyo to ya voilà c'est que batamite madame ba yi pe bokeli banda pe mboka parce que tout le monde ba camp quel banda mboka pour nos ba traitement donc numéro déjà yango là adresse P déjà yango na banzi ya ko loba boza yango sili maman pas za na loko loba il pas za comme loba to ko tirer na yo alors merci beaucoup maman maman s'il te plaît sur le micro comme quand on ko lobisa moi no ba comment bébé nani Nathan Nathan bonjour Nathan bonjour bonjour bonne santé
Bien. Nathan bato baotala yo okoki koloba na bango nini na ndenge ozali koyoka nde miso esali yo evimbi yo? Nathan basunga ngai olobi nini? Donc bon comprendre que Nathan a koloba te maman na bango abi ke douleur tellement leki donc aloba na ndenga c'est même na ndako donc quoi soko savoir na été donc c'est vraiment regrettable. Donc maman pour te clôturer dernière parole na o oyi koloba sunini non le balanga lobi boy ça me combien ndozo mona ba ONG mingi bozo sunga be bato ebele basai na nzambe Papa Konde tozo mona be ba action na ozo sala pa bato msu pourquoi pas sala pa langa Prophet Konde naza pe la bana o basambela kuna pa na yo na liloba monanga te na kanala bana ngano sunga leki na bango oyo tozo mona bino pe la limete kuna bo sunga biso ba prophète nyonso bozana limete ba Moïse bo sunga biso bo yoka bana mawa tala mwana one akomi bo tala mwana one akomi boza ba papa bozana bana ndako bozana ba koko bozo ya lokola kokolo na bino be koko na bino bo sunga ye lo ipa koma na mutu lokola bino yango nazana ba sai na nzambe nyonso bo sunga ngala mwana oyo nazana ekimelo te nazokime pa nzambe na kimi pa bino nyonso bozana mokili bozomona na ba possibilité ya bien bo sunga biso pona mwana oyo yango kana lo ba wili musheni koda mboka Colette Chomba ozomona ngai te sunga ngala mwana oyo tala pasi azana ngo sunga ngai nazana ekimelo te na kimilika pa na bino. Alors merci beaucoup na bandeko so barandi biso partout dans le monde entier donc voyoki ndenge ba mama ya mwana biso balobi par rapport ya pour ça na bango bana pour ça vraiment bo osunga bango. Alors na yebiki batamite ma mawa batamite mao babiki bayi ko sunga batali biso. Alors bo hésiter te donc ba numéro contact yango wana ba pesi bo benga pour no osunga ba famille o bazana besoin li sungi pour na mwana na biso oyo azali ko souffrir. Alors le patron boss Michael Mingashanga na yebiki ko za na mutema osunga batu so contacter bango et ko sala bien ya Willy Musheni 00 243 code mondial code Mboka. En tout cas bato osunga bango yo ambassadeur vote singa Floride Digital Impact Solide ambassadeur vote singa basunga moi na biso sala pena bien les premiers citoyens de la ville papa Gentini Ngobila. Donc bana bango yo so sungi bango pe osala bien maman Denise Nyakerwa donc so sungi pe moi na yo de osala vraiment bien maman Olive Lembepe so sungi moi na yo osala bien ba sala nzambe nyonso na bi ke apôtre Ismaël Mawete na maman Marie Ngolum Petit na bi ke l'église na source de vie bo sala ba évoquer tala ba orphelin. Donc moi na o pas ali na besoin li sungi bande nyonso batali biso on tangi ba kombote ceux qui tout grâce à Nzambe Zubino et puis na patron na biso patron chaîne papa Simo Kabaka Makengo na maman Christelle Mumba bosunga bango et ça vraiment bien to comme na suka émission na biso mingi ya roloba ezalité ba numéro déjà et pesami adresse balobi ezali bongo na avenue Kinzao numéro Kimpese numéro 113 na commune na Bumbu pepito kilala oza mona Bumbu te ça va être pas moi na Bumbu to mona oza na commune ya Kini pourquoi pas na Bumbu sala ngope tala mwana yo pepito sala ngota sepela na suki kawana. Donc bana galio so bana poto donc moi na binope bosunga yo sala bien. Merci na Rati Kazadi le caméraman a filmé bon dessin mais à Kiroku c'est grâce à un de bon moni babilili o Kitoko et merci aussi na Héritier Jamba mtasungi biso na montage ya émission oyo. Merci na bandeko so batali biso quant à moi je vous dis au revoir. Papa Uki Sadisa Bana Bayalwa Mumudila Kena Ambo YouTube Metro Makengo Télévision na Suisse Ozorudu Wankunga Mimbodi Imatea Trimana Mambodi Landa YouTube Télévision
fils lengi lengi Feroze yagine Feroze makangwe Feroze makangwe Metro makengwe